Ya solo bandeko balandi to libongo tuzaina katsa paka juma to ibongo na libulu wana bozeko mona libulu yango to bengi yango na kombo ya André Motor zala ki penza sika monene bandai ko sala bongo misala ya minene awa izina monene zala ki awa kasi lele koma esika ya kobwaka ka penza bazongo koleka na onde koleka zai sika lele komi esika ya kobwaka ka zongo irite olobiboni likamba ba toilette na katsa paka juma olobiboni do tozav maka na posa ya toilette publique. Pour un jeune garçon, vraiment, au fait un bas aux dans masanga. Mais pour ça, il a besoin de place exactes. Au cas besoin d'un quartier raib au Soudan, côté lui habite mieux. Mais faut y abattre. Bah, le pang. Il faut dans toilette publique et là. De tous à la quartier pas quasiment. Boité, boué, talanan. Boité, dans quartier raib beaucoup ça. Boité, dans quartier raib même maintenant la moi. Bazongo. Bazongo, bah tu vois ça a besoin. Y a bien temps. Na kanisi te lobi te ritsa leli zali bien te batwaze ko sala zongo kino na barai bisika zali ko sala pasi mingi to komi na suka penza ritsa yakawa to komi na suka ndeko dede azwa bisuna bulu a André Motor pour zali reference monene o bande ko pebele ba ebi yango ritsa wata aleli lobi te bande ko msupi bazali na poto soki batse mo mama kokina mango ko sala ba toilette publique ya bofuta kata mo 100 sa bo ko sala yango bo sepe do to sepe la makasi pour vraiment a wezate Ok, ndeboti atati baramoto ti bo toilette publique ezate. Siko bo sala ka boni bo sala ka zongo kana ba rai na ba mai. Ba sala ba rai ba besoin na ba po na kati ya ndaku. Do ufa na ba camarade bo kyo se ba besoin na kati ya po na kati ya ndaku do ya bien te. Il faut toilette. Do minute sona ki ki na sa besoin betu na suba. Bo mo kana kotia na kati bilamba. Me soda so kutinga ba ke na violer. Mais ya ngaite. Yasolo bandeko na kanisa te boyoki ba yeba kasaka ba ONG bo mona penza bo iko sunga bandeko ya paka juma na iteli bongo ba toilette publique pa matebaza na pasi ina makasi wana yoto sengi bino penza banso we ba betili bakoyo bo sunga bango po bako sala zongo bena ba rai yo bena kubwaka kana André Motor wa ezali ko pesa penza pasi mingi na bilenge pe ezali ko pesa ba kono mingi na bilenge matondo mingi de kwiriti bo so ki mutango do sala likamba of maka ya solo vraiment do to se pila makasi yende muno auzwa Yekutu ne moto auzato pese kutu bavwa to sepela makasi fort. Matondo mingi. Atana haleluya kaka. Ya solo lobi ata o lingio postilo tsani yaka kosungana no bango awa. Esika te bakomisa André Motor ndeko bedede abendele biso André Motor eko mabongo ndako azongo zali ndzongote zali libulu zali sika mayele kaka se koma zongo pa matena bozangi esika ya kosala zongo na bandeko na biso ya paka juma wana maloba yeritse. Na kanisi te tokomi na suka penza manaka mabiso ndeko yeritse otiko yebisa biso atondole biso ba ebaso zali kolanda biso mbala sima neto kokota penza pour na tosola na bandeko nyoso bolinga ka mabina bo sepela kana miziki kasi bana paka juma balobete makamwa na boketsu pomeza ikoloba etali bangote ezali makamwa lokuta kasi lobi boni pona fali na loembo wana sali pona bino bo fali vuma loembo wana donde a save ma loembo atombo libiso ba misia flonko do to sepeli makasi me boketsu atika kokota ba kontina ki ne koloba ke ba nzimbo wana izayi izayi te mokolo mabele nzimbo ne izayi koleka bo moni bino moko Denye nini tuzai nakata kisasa engunduka nenge turubaka nakata kin malebo engunduka yango wana zali koya ekundole bino bokanisi su kisasa ndenge maso mazalaka pe masala makato toni bino botondi mingi pambate tulubete kisasa bande ko engunduka bango wana bazali koleka ya solo yo ki penza lo seba yo ki penza lo seba bomoni bino moko ndenge nini engunduka to suka penawa pambate Engunduka yango anaweza koleka to pesi bango penza mbote makasi pamba te tuzali bana kisasa to pesi bango penza mbote makasi to pesi penza mbote makasi na engunduka to pesi penza mbote makasi ya solo wana tuzali bongo na kata kisasa bomoni penza engunduka yango wana epesi biso nyoso esengo makasi to zala tele mapene pene wana to pesi penza mbote bomoni engunduka yaniki ntula bomoni engunduka yango wana zali koleka pona kopesa penza esengo makasi tulubete kisasa balabala bino moko bomoni engunduka yango wana esepesi papa edo amani ya niki ntula madoso wa geti mondela bamongo bomoni penza engunduka pona kolaksa ete tuzai bina na kati ya kisasa mesa ndeko dede miongo tata mandefo belebele ndeto mona ni mbala sima yenga yenga yenga